Bonjour la famille, bonjour. Ezanga toujours Sœur Mado. Tolobelaka toujours santé, yango eza domaine na ngai, eloko nga na lingaka eza kolobela sur santé. Po mona nzoto ezala boye ezosengaki fo na kati fo ezala bien. Bandeko na nga leo na olobela sikam o tobengi na kombo ya crise économique te. So tobengi yango pe crise économique na ndenga santé toyebi pe te. Tobenga crise o tobengi crise na maladie drépanocytose SS. Nini eza crise? Comment koyi koyebaki ozokota na crise? Ndeko na ngai. Crise eza neti ki mutu moko arécupéraki na maladie moko azongi yango susu neti rechute quoi. Ozongi yango lisusu. Yango nde tobengaka crise. Crise eza nini? Crise eza kaka ki oyoki libumu pasi, oyokaki mikolo pase, okotaki hôpital, mbaloso oyoki so libumu pasi, memi douleur wana ezongaka kaka, yango tokobenga pe crise. Oyoka mikuwa pasi, memi douleur wana ezongaka yango tobenga crise. Comment okoki koyebaki mwana na yo azoleka na crise? Nasoyeba nazalaka mwana moke, mama na nga azalaki trop bokebi mpona biso. Azalaki mutu moko abana kolengela biso mingi. Mpona koevite ba crise. Lelo nakola na komprenaka mama bana kosalaki mpona koevite malade kokoya ko hôpital. Nde nini okoki koyebaki mwana na yo azokende na crise? Exemple que oza na bébé na yo a 2 ans. Bébé na 1 année. Be 2 ans. Parce que de 0 mois à 3 mois, azana na makila ya bébé na nazu makila bomoto te. À partir de 3 mois, akomi makila bébé komo kufa, makila bomoto komo koya. Sikoso makila bomoto komo ya, esika nde mwana okomi komona ba différence kati na ye ki moment ya crise pe koki koya soki azana problème ya SS. Soki aza na problème ya SS, esika nde okomona ki ba crise ekoki koya. Comment okoki koyeba eza crise? Okoyeba yango na sens bwende kuna nga. Maloba na oloba na bino bomeka comprendre yango. Ya liboso omona nano changement na mwana na yo. Changement nini? Parfois mwana na yo azolela mingi. Mwana azolela mingi, ozosala nyonso mwana azotika kolela. Eza moko ya ba crise parce que mwana azolela, ozomona ki mwana azolela neti akatana, azoka parfois pasi ya mikuwa. Pa ba bébé, omona parfois libumu evimbi makasi. Okomona mwana azolela mingi, mwana azolakisa yo parfois loboko, mwana azolakisa yo parfois lokolo, mwana azosimba esika moko, ozo comprendre te. Omona misu na ye ekomi jaune, mwana na ye akokoma pâle. Mwana ya akovimba maboko makolo meme elongi akoki kovimba bazonsi mai te loko te, me mwana olimoni olali olamuki omoni loboko na evimbi mpenza neti moto aza na mai. Libumu pasi na lobi mikuwa wa sava. Makolo pasi libumu pasi voilà. Soko moni mwana na yo akomi okende na situation wana yango te tobengaka crise. Wana nde tobengaka crise. Soki mwana na yo aoleka na situation wana omoni ki mwana na yo lamuki meni lo loboko evimbi yo boye. Otutani te loko te nga nazalaki na yo. Bébé na yo kwa. Yo moko siko ayebi pe koloba te. Ozoloba mwana akweyaki to ndenge nini? Mwana atutani to ndenge nini? Te atutani te loko te. Eza ba circulation makila esalaka ba klompe wana ekangamaka esika po hemoglobine rouge eleka hemoglobine rouge ebukani ezoleka te comme demi sanza elongwe cirque comme demi sanza esika nde siko soki ebandi koleka na ba circulation siko ekoma kobukana yango moto omoni ki soki ekangami makila ezoleka susu bien te, oxygène na makila eza su te. Yango nde omonaki mwana asali crise. Mwana na yo moni asali crise, mwana na yo akosaka na su te, asezole, akomi fermé, aolela, aosala ba fièvre, parfois azolakisa libumu pasi, nyonso wana yango tobetaka. Soki omoni bongo mema ye na hôpital, eza moko ya ba crise ya SS.
soki omoni omeme na hôpital fo bakosala bani bacontrôle omona parfois eza infection ya makila omona parfois foi na ye vimbi so omoni mpe libumu eza monene makasi parfois ekozala foi na ye eza ya kovimba ou bien meurtre na lingala en tout cas nayebi te meurtre fo naluka ngo na dictionnaire toujours nabosanaka koluka ngo omona parfois eza meurtre na ye eza ya kovimba yango parfois omoniki esala ye bamoto bongo mpo ebima libanda ezosengaki na kati eloko moko deja ki ebujaki yango esaliki ebimi libanda ebloke ye quelque part yango omoniki mwana akomosala bafièvre ndeko nanga so omoni situation ya bongo omoni mwana akomi na bongo mema ye na hôpital parce que ezosengaki mwana fo bazongisa ye bamakila na baantibiotique mwana fo asalaki antibiotique fo bazongisela ye makila ou bien fo bapesa ye oxygène batia ye baoxygène babiloko wana balataka na zolo bakangi boye eza oxygène bazongisa ye bazirstof eza zirstof oxygène baotya ye omonaki mwana na yo akoka korécupere kozwa paniki te eza bongo si bana ss akoki kosala bakrise wana so asali bakrise wana mema ye na hôpital bakoki koyede ye mwana bakosunga ye na bamama bamelisaka bana na bango bakisi bamama bamelisaka bana na bango ya kisi mama eza bien fo meka kolandela mwana na yo kisi landelaka ye kisi parce que soki ozolandela kisi te mwana na yo abana osanika barechite toujours mais mwana na yo fo alandelaka kisi mwana nyonso akokisi 2 ans aza obligé fo amelaka kisi soki azomela kisi omona mpe ki banini edimine bacrise edimine kati na yo oza sosi moto ya bacrise ebele te fo amelaka bakisi so azomela bakisi na biso oyo eza neti exemple na mwana bebe eza oyo eza na vitamine D na kati eza na vitamine E eza bameti vitamine na kati eza très bien après fo lukila ye amelaka cyclos na amoxicilline mais amoxicilline oyo mwana melaka eza amoxicilline te ki oyo ya dose soki mwana aza na hôpital hospitalisé eza même amoxicilline te eza même amoxicilline na kombo mais na dosire eza différent wana eza mwa se eza kaka mpona koprotéger ki mwana aévite bainfection parce que organisme mwana ss tolobela yango toujours ezalaka ouvert ezala mwa ouvert mais soki ozomela bakisi toujours organisme eza toujours fermé ki maladie ekotaka te na nzoto na ye yango ndeko na nga mwana afamela cyclos fo luka cyclos fo luka koswa na docteur na yo to na motu soki motu oyo aza na motu te azoluka foto ya bakisi nga nakoki kotindela ye bakisi esika nyonso akozala ameka kolakisa yango docteur na ye wana de 0 mois à 12 ans. Ce qui a sali 12 ans, amana komelaka bakisi mosusu, mais akoki kobakisaka neti ba oyo pe ezalaka très bien. Ezalaka très bien esungaka. Mais de 0 à 12 mois, à 12 ans, famelaka, de 0 te, pardon, surtout de 0 à 12, de 10 ans à 12 ans. 10 ans à 12 ans, faut amelaka cyclos. Soit azomela cyclos, et ben nous allons bien. Ou bien hydréa. So peut aux appeler hydréa, et bien. Mais, mingi considère apena hydréa pe pote po hydréa eza moka bakisi ki ezalaka penza efficace makasi te ezalaka nango bien mais barechite ezalaka mwa mingi soki mwana azomela entre hydréa na cyclose ezalaka bien par rapport hydréa mama batela mwana na yo yende avenir na yo yende moto alongola yo soni nga lelo na regetaka liwa mama na nga mpona bamaya ata basuper na sepelisa ye na niki ata makolo mama na nga kufa me nayebiki asufra mingi mpona biso ndeko na nga batela bana na yo soza na nzoto makasi batela bana na yo batela ndeko no aza pembeni na yo merci mpona lelo tosoki awa ciao